En 1959, le 4 janvier 1959, date moko ya lokomu na mboka historique ya mboka na biso. Ba benga ba congolais ba bio le 4 janvier to ça soulèvement. Le soulèvement est spontané. Et lingolo ba geninge ba la fin chasse le loup hors du bois. Nzale bimisaka luna libanda ya mboka andimi bo bomanga mais a dévoré mo ba soso. Ezalaka bongo. Soulèvement ba pesa kango date te. Po bato ba bazana na bokonzi ba hotelemela bino. E ko simbate na France. Mboka otoko pesa ngo l'exemple de démocratie. Ba gilet jaune. Po bato ba ko makambo belebe na ba réseaux sociaux wana. Parce que ba fanda ba mboka wana. Na France ba gilet jaune sort na bango skandine. Tout le monde depuis que Fachi est là, il y a eu combien de marches, combien de meetings dans Mboka ou opposition. Bah pexarate. Mais bah si que le 30 juin on a tous ce beau moto, to pèse sa valeur Mboka date on a valeur. Bon luka mukolo mususu. Et puis bah comme le bino que on n'a pas pris acte, pas d'autorisation pour ça là en côté. Bon yo ki to bimisi batu na makasi na balabala. Siko popo sani. Comment check TV. Yasi ba mutombo. Comment check TV. Yasi ba mutombo. Salimbo te mingi na bandeko nyonso bozola na biso à travers le monde. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox, DSA7 de la presse, votre humble serviteur, Ndeko Nabino, Leki Nabino, Yaya Nabino, Oyasa et Rabino Moussala, à chaque fois au four et au moulin, na pesa Rabino Basango Ezoleka, précisément na Congo RDC, na Kinshasa, Mbote Nabino, na ba nyonso boza connecté et branché na chaîne Nabino Congo Check TV. En tout cas, na ko senga bino bo s'abonner pour bo landaka ba analyse ya Jerry Kobetox. Désormais, bo zo Jerry Kobetox ka na ba reportage te, bo zo Jerry Kobetox na ba analyse na plateau, soit na invité moko, soit nga moko na zo lobela pena avec force. Poto so la pena masolo ya mboka. Masolo ya mboka yo toko tika ngo boyete. Tango to saka bilenge to aka bana mike, to yaki ko banga politique, mais politique ya lelo, il faut ko loba, ko belela moto no soto ya lindoki, ko belela ina miso ya bato. Merci beaucoup na Pati Kobetox na sima caméra. Merci beaucoup à mon boss Sibu Mutombo, Wakwe Tumashi Wamume nous. Merci beaucoup na abonné tout ya Congo Check TV. Alors lelo, j'espère que boyebi le 30 juillet à qui lobby. Et si ka oyo makambu bato belé ba tiaki na ba réseaux sociaux soulèvement populaire et koza la moto ko bikate boye na boye marche ko sala mais ezaki mokolo indépendance na biso normalement il faut bato ba fêter bato ba sepela sauf kaka ke moi mibeko moko pesa maki toko fêter yango pona nini po Congo eza na nini po Congo bato baza na kimia bande ko mususu calme na ne koti pena malam na benité biso to continue ko bimisaka mbongo ebele ya ko fetaka ba soda ba défiler ba mbongo ebimaka ndenge na tango ya mwana mboka Kabila ndenge mbongo ebane ko kende loko problème yango lelo facha lobi to fete yango pe to zo elo côté mais ba mal intentionné ba yali o ba lobi ki oh moni fete wana ba saboter ngo ba boyi ko fete ngo poani loko na kanga moko te to zana ya Gauthier business tozo sola nanu sir ma problème wana nyo surtout ya mboka po masolo ya mboka il faut ko sola ngo malamu na pesi mbote na base ya IDPS na Londres président Chibaba Benda le président fondateur na pesi mbote na Koko Pangasudi et puis na pesi mbote na Leki oyo abiso moki azo assister nga na émission grâce à Buni ba mbote ebele et puis ba mbote ebele na Yemoko Francis Chiyoyo Muluba cher. Alors, Pati Kobetox nenge zalaka, nenge na mesana koloba, moi mbunda bokoko etoka, moi transition wana, oya Congo Check et saka, ba abonné nyo so Congo Check plaisir, tokene na koleka yango po ete na kotisa, moi na mboka Gauthier business kasongo, oto koso ana elelo, masolo ya mboka. Voilà, merci beaucoup Pati Kobetox na réalisation. Voilà, wana boti ko na transition. Tout ça déjà na mwana mboka Gauthier business kasongo lo sako na yo. Lo sako mwana mboka na sepeta ngobenga mwana mboka po tozo lobela, il faut aimer le Congo, il faut aimer les Congolais donc le sang qui coule dans nos veines, les âmes makila ya Congo donc to telemi po na Congo. Na pesi déjà mbote na bandeko nyoso bazolanda biso. J'espère qu'à travers l'émission Oyo Toko Lingana, Bao Linga Biso Biso Toko Linga Bango, nous allons tracer Nzela Malam pour na Congo na Biso.
Voilà, tu retraces nzela malamu pour la Congo na biso masoleze belé le to solo la pena to solo makambo ka malamu na pesi mbote makasi na darling love mwana moke pipi ya moke we ko swa bakolo mbote na yo. Alors il y a côté business lobby zaki les 30 ba réseaux sociaux le les panzana soulèvement populaire et kozala président Félix Tshisekedi akozasu na pouvoir te na Kabila bako kangaye mais yo moni ndenge nini to mona ki lobby la ville est calme. Bah, surtout le retour remarqué mingi ma bonne linde za ki lobby église nyonso ba maki na balabala lobby. Et le salenga passi merci na question le salenga passi na zonga ki mwa muke si manabi on dirait ba congolais to komi na mémoire muke to je ba suma mto sala te mutu moko akufa pona Congo oyo alobaka Congo iko koma histoire nango ba consacra date wana ya le 30 juin pona ye poto pesa ye lo kumu poto talisa na mukili que nous avons obi que lobby match betamaki na est-ce que tu gagné 4 betamaki na stade Lumumba stade du 30 juin c'est que même mupaya a pesa biso valeur université moi je pense dans na Burkina Faso ba bengango ba pesa nkombo ya Lumumba na ngambo ana Brazzaville ba pesa ka Lumumba valeur Université Lumumba na ngambo Congo Brazzaville ce qu'on a comprendre congolais yemoko bazo tombola yo yemoko azo mikitisa bazo pesa mutuno valeur yemoko zo boma mutuna yo. J'ai pas compris finalement na ba congolais on veut quoi. Cette date est sacrée. 30 juin d'abord pour l'indépendance na biso eza mukolo ya méditation to kanisa batata na biso ba koko na biso ba kokolo na biso ba bunda ki poto zo lipanda o lelo atoza na réseaux sociaux zo komawana. C'est parce que il y a une liberté au Congo. C'est parce qu'il y a une indépendance na batu bo basopaka makina ba. Mais to fana to kanisa batu wana de heureuse mémoire to pesa bango lokumu vous avez choisi cette date là pour to saper kombo na bango to marcher likolo ya histoire to détruire l'histoire to salir mboka. Obi que le monde entier finalement par bien les Congolais vous êtes bizarres. Ngana bisio na kina j'ai des amis maliens surtout ouest africains. On ne vous comprend pas. Beaucoup luka mukolo mususte mukolo wana mais siko Lumumba qu'allez-vous dire na Lumumba? Famille Lumumba to lo bana bango nini? To expliquer ba to libanda nini po to komisaka ko Lumumba na biso asala boy to expliquer ba to nini? Donc c'est inacceptable, c'est inacceptable. Siko yo quand même ozali na kimia lokole simba ki na ngopete. Te nga penza donc e simbi te ko soulèvement o simbi na ngote. Papa na tolobaka na batuke soulèvement ba préparaka ngote. Na 1959, le 4 janvier 1959, date moko ya lokumu na mboka historique ya mboka la biso. Ba benga ba congolais ba bi hôtel le 4 janvier to ko sa soulèvement. Le soulèvement est spontané. Et l'ingolo bageninge ba la fin chasse le loup hors du bois. Nzale bimisaka loup na libanda ya mboka andimi bobo manga mais a dévoré mo ba soso. Ezalaka bongo soulèvement ba pesa kango date te. Po bato ba bazana na bukonzi ba hotel melabino. E ko simba te. Mais batu musu bazolo baké fatia le état des droits toki na ba etando na bango ya télévision awa ba etando ko ba CCTV ba tangi ba kombo ba généraux ba tangi kombo même ya général Kasongo nazo pesa mbote il paraîtrait ba beti ba militant na bango il paraîtrait Fayulu pe pine na ya mutu ka ba tobolaki et ba ke ko kotise na ndaku na makasi yango ba ndongo musu bazo tuna wana ka ezape ka état des droits. Ouais na France mboko autoro pesa ngolo l'exemple de démocratie ba gilet jaune po ba toba comme makambo belebe na ba réseaux sociaux wana ba se ba fanda ba mboka wana na France ba gilet jaune sort na bango sko ndeni na Macron non il y a quand même autorité na mboka oyo gaz lacrymogène pe beta papa ba pesi bino combien d'autorisation tout le bana depuis que Fachi est là il y a eu combien de marches combien de meetings na mboka oyo opposition ba pexarate. Mais bah si que les 30 juin wana to pèse sa valeur mboka date on a valeur bon luka mukolo mususu et puis bah comme bino que on n'a pas pris acte pas d'autorisation boko sala yangote bo yo ki to bimisi batu na makasi na balabala siko popo sani bo perturber ka ordre public babi na bino bozonga bo batango pe bazala ki combien to ki pepe to zonga na pai bazala ki combien bazala ki belete ah papa na ngai nous avons des vidéos non batango bazala combien bato alabi makambo to lemi nga je suis au milieu du village. J'étais avec des bateaux. Mais finalement, toujours comprendre. Et là, on a comme ça se combat. Comme zonga. Finalement, mutu azo benga biso na makambo yo na raison nini.
il veut quoi, le message c'est quoi, le but c'est quoi. Si on a besoin de comprendre le karaté. Mais finalement, on a le sans objectif. Babi Mike Mukeba il tabassé. Te Gaza qui est. Faut dire les choses telles qu'elles sont. Gaza qui Mike Mukeba. Le problème n'a pas on a fait un peu trop. Vous savez, quand on fait un peu trop, on casse. Quand on en fait un peu trop, on passe outre objectif. C'est-à-dire que Faulu, peut-être que vous comprenez, Faulu. Na soutenir Faulu, je soutiens son combat quelque part. Mais le coup la mouta maele, na kokipe kote le mana na salamo bani. Il faut que Faulu s'arrête, à s'arrêter, à tala, ici ka outi, ici ka komi. Est-ce que batunazaki na bango basaka kananga? Est-ce que batunazaki na bango nombre anezali kaka? Makamunazo luka. Est-ce que je suis sûr d'atteindre l'objectif? Biloko tona faut telema er mongo salon. Au moins même le vieux Tshisekedi. Anol bambala moso alobi pan. Boko za sou 2 ans prépa le bas. Soit bondimi, soit boboy. Mais na souka. Ah, vieux nazaka na raison. Parce que Azalaka visionnaire et puis il connaissait le Congo, les Congolais et l'histoire du Congo. C'est d'abord le problème. Donc il faut faire une minute ngai à sa place na côté limananu. Na telimanatala to utaki wapi, to komi wapi, siko to utaki na banani, to solo la kinini na ma to solo na batunanga. Est-ce que nazaka na ba otona na bangote? Siko na tambola ndingini. Alors batu musupe bazotuna mwana mboka Jean-Pierre Bemba to ebité aboya ki soulèvement to andima kiango mais lobitango déjà baninga bazosala marche wana po to monaki ndeko Martin Fayulu na papa na biso muzitu nde se présentaki ba presque batu nyonso la muka to moni bangote koto Moïse Katumbi alobi yé tant que coordonnateur ya la muka ayebi makambo wana te koto Jean-Pierre Bemba na gemena na minute on tolo baza na gemena ba Daniel Safu to ebite place bazali c'est comme si la muka ezala liloba moko te kasi mla uti ko ba no tanto ake il faut mona mboka Fayulu atelema atala tala ngana landi Bemba na podium Bemba lobi boy nous allons informer parce qu'on ne demande pas l'autorisation nous allons informer l'autorité publique. Mais nous allons nous en tenir aux règles démocratiques. Il faut les règles podium. Bemba Maëlès. Tu as une autorisation. Il y a un accès qui marche, on peut ici, mais on déjà. Papa, confusion. Alors, qui est déjà clair. Tu dois s'en tenir dans les règles démocratiques. Dans la démocratie aussi, on peut vous dire que non, bien, c'est bon, mais bossa la ngote. Dans la démocratie, peut faut bon dima. Donc, la démocratie, on informe le chef de on informe l'autorité publique, mais on ne demande pas l'autorisation. C'est bien bon. Mais l'autorité publique peut vous dire que, aussi que par rapport à la situation en Mboka, en tout cas, tout le monde marche, on a sur côté, pour ramener pour une autre date. Ce n'est pas dire qu'il forcing, l'État, c'est l'État. Il y a un suko, toi qui n'es pas été aux pas, na minito. Balba il a dit que annonce il y a soulèvement populaire, le 30 juin. Ils ont accepté par le présidium. C'est-à-dire que le président Nyon surtout bandimi yango. C'est ce que nous avait été dit, non? Mais si quand Tanguy Moïse à lobby, il n'était pas informé. Makambona yebi on tapé à ceux qui sont dans ce qu'on a dit désolé. Ngano to batamaele non? Vengwanda pas ça rabé mission to mona Vengwanda kutu silence à mort par rapport à soulèvement populaire, ne bandeli a soutenir qui moi muke, mais na moi ba jour à Sukawa, Vengwanda pe silence des morts. Papa, Ngwanda za na kina pona suksa na Ngwanda. Ngwanda mtamaele. Déjà moko yowana. Nani Mbusa Nyamusi. Silence radio. Bemba azalia wa. Kaka lobby na 11h komi gemena. Mukolo aleki bangona na nini? Na Lumumba. Aleki wana akena jua vya kei. Bazapi. Fidel Babala zalaki Matungulu zalaki. Yango na zolo bana oke mwana mboka Fayulu il faut qu'il réfléchisse. Il a sera yokaka. Pour premier zala ba leader na biso bango kaka nde. Azana ba conseiller yokaka te. Soki ayokaka, il est grand temps à telema à réfléchir, à raisonner, à talanzela. Na biso ki il est resté seul. Ndingi balobaka royaume divisé et s'affaiblissaka, ils ont appelé à s'effondrer, à disparaître. Donc moi je crains que la mouke disparaisse.
bato mosusu bazoloba ke Jean-Pierre Bemba hélicoptère leti nazalaki na bandeko molobi babi Jean-Pierre Bemba hélicoptère atravaille na Fachi azoembrouiller Fayulu. Bon, nako koloba oui ou non, mais ce qui est vrai, oh, ils ont bien, on a loba qu'ils ont bien, parce que les années passées, ils ont qui opposant à loba Libanda. Au moniteur baluko ba bangbanda, ba kembi na Libanda en opposition, ba dépenser ba mbongo au sakanate, mais le lot il est libre, il peut rentrer quand il voudra. C'est-à-dire que le lot na Congo, tu es opposant, mais on a pour exercer opposition na yo na kati ya Congo. Est-ce que le lot peut pas n'importe quel bazo tout na ba mitu na babi? Jean-Pierre Bemba, Martin Fayulu, Muzitu, Matungulu, clique na bango sota ba kolobela pe corruption, ba kolobela pe intérêt ya peuple. Te o bango ba kolobela ngo te bango bana bulu musuna mutu no bango. Mo bi tala ngai nazo bandela makambo, je pense pour la énième fois. Ba réflexion nga na sali na timbeli ke bana me ba comprendre que ba libanda masolo. Ba ko ka chômage te. Ba ko ka opposition en pia ka ndenge IDPS ko kakate. Ba ko ka ngote. Donc faut créer le moko boye o ba revendre c'est la biso finalement autour d'une table pour tout sur la makambo comment gouvernement d'union nationale pour ba tout ba côté la bife. Pour occuper calamité la monka mo me faut pas coûter en tête à tête na mo konzamboka. Mais ça une très bonne chose. Ba loba ki on déjà na ba ba opposition républicaine. Ce qui va coûter pour le Ndeko Fayulu a bien il y a aussi la résistance. Ah papa résistance c'est ce qui na kokufa. Tout le monde na ba peut-être ba libanda ba ko sabino. Biso tolo so tolo makaba lobi ozam non, tolo ba makambo to muna. Le nombre o ba ne ko accompagner Fayulu bazali sous nombre wana te. Bota la vidéo ya journée à lobby. Ba bazali combien? Les gens qui commencent à réfléchir, finalement Fayulu veut quoi? Comment tout na bango finalement Fayulu veut quoi? Objectif, il a fallu Ezanine, Bitinaï Koke, Ezanine. Il veut quoi? On ne comprend pas. Qu'est-ce qu'il annonce? Qu'est-ce qu'il dénonce? Il dit autre chose. Et 2 heures après, il se contredit lui-même. Comment on s'est posé tant de questions autour de lui? C'est comme ça que tu as mis tout ça. On dit comment comme un abigéri. Tu as compris politique comme il y a monté ma bétonine. Et bon, attends, tu as ça là, tu as une année, tu as une année pamba, tu as 2 ans. Mais 6 mois, pour comment le soulèvement populaire, 6 mois, pour comment le ça la marche, et ça la politique, ils ont trop tribal, Tony. On peut faire même 1 mois après. Beaucoup ça n'a pas marche. 1 mois après, beaucoup ça au bolingi. Mais pour annoncer ou pour désannoncer quelque chose, c'est ça le problème. C'est ça le politique. Un politicien annonce ou dénonce quelque chose. Vous comprenez? Vous avez annoncer Nini. Et puis vous avez dénoncer Nini. Parce que jusque-là, la vérité des urnes, ce qui est vrai, et la trichaki était à cause de la 5 ans. Même ceux qui ont sangui Sibino Bokoma, 4 vice, il y a président. Même ceux qui ont sangui Sibino au gouvernement d'union nationale, Facha Ozalaka président. C'est-à-dire que c'est une unité de continuer avec cette histoire de vérité des urnes. D'abord, ceux que vous soutenez hier, les puissances que vous soutenez hier, qui étaient derrière vous, qui vous ont apporté mbongo, soutien, tout ça, télévision, médias, tout ça. Mais il faut se poser des questions. Vous comprenez? Force moutoire. Autant qu'il lettre, il y a président américain, non? Autant qu'il lettre avait. Tout le monde combien les puissances, les décideurs du monde, baye na bango cheveux à Fachi. Namboko tout le monde vice-président de la Banque mondiale. Namboko tout le monde président ya Badi, nano yawate, tout le monde a. Tout le monde, les États-Unis qui envoient un ami, général Ouana, avec 12 autres généraux. Naba Soda et Belé Baye au nom de formation, il y a gouvernement congolais. Vous comprenez? Pour dire que Moutouna, comme il a soutien Moko Boye, le président, le père, les Africains, le président africain, dans le pays limitrophe, bazo soutenir. Si ko bino, faut bon vendre, y a on a le Fayulu. Ce qu'on a landanga, tout battu ba landanga, boye bisa Fayulu à téléma à réfléchir et puis à repartir avec un nouvel élan dans l'objectif à Sika. C'est un homme fort, il est capable de le faire. Voilà, to comme que na suka mais mutu na nga suka ta on a yo ki olobi azui ba soutien belé, to ti ko landaye na presse ya mindele et l'homme auto retenir le bi ya makasi o batu musupe na balaba les sali polémique et jo a comme telemela déjà moi na ma indeko Kabila abi Kabila za na manœuvre monté au sala a intercaler pour na gouvernement to pour ça l'intérêt à population yo ko yo kalilobane ça la ki on. Mais Fachi est président de la République. Kabila est président, il a une manœuvre, mon côté c'est exact.
Il n'y a même pas commenté. Oh, non, non. On a bateau bazoba qui jusque-là Kabila qui gouverne. Ah, jusque-là Kabila qui gouverne. Hein. Amatis avion sans autorisation. Ana jet. Yé Morona nous Kabila parce que c'est lui qui gouverne, c'est lui qui fait la loi au Congo. Amatis jet il est sans autorisation. Ah bah lobby aéronef et comme matate sans autorisation comme matana ko kita sans autorisation au préalable il y a Union africaine. Amatis parce que c'est lui qui gouverne. Amatis pire mutunaye soki pire vie naye Yuma Albert ba pupule kuna na jekamine longwa DG comme PCA azong sina musalati. Non, c'est-à-dire que au moni mutu ermo soba no sa makamna mo mutima mabe ha ermo mona maele kimayo. Nous on réfléchit sur les faits, on dit des choses sur les faits. Na minute c'est Fachi qui gouverne et puis il dit vrai. Voilà. Il dit vrai tant net sur le lo otolo bana nangama babunya kuna Fachi lo bela na bunya. 22 localités, ça fait 4 jours déjà. RDC a récupéré, FARDC a récupéré 22 localités. Vous comprenez? Donc FARDC a commis déjà presque dans la frontière dans Ouganda. Oh, c'est là qui est infranchissable. Ma mécanisme, imaginez ça les mille. Quand la FARDC mon koana, on le banok au komate. Et nous le baké, Fachi, Azouv, Avimbi, Asi Atondi, Akokinae. Tant qu'on le dit, Azaka pour nous banabino qui botika nabino ko répétera mamba Kabila. Kabila nie pour rien mam camion surtout. Botika pe manae calme, c'est là qui 18 ans nae. Pourquoi vous voulez toujours citer les noms de Kabila? Pourquoi vous voulez toujours citer les noms de Kabila? Voilà, au moment où nous sommes allés à Mbala na poto, à Kinda poto, à Sala Soki, bah né combien, mais na Facebook à Zokomao, nous avons Monico tout Félix na Kabila Mievo Kabila Zonga, mais aux arana poto. Là, nous sommes parcelle, la bino na veni et tigalaka non clôturé. Mais aux arana poto, marambo no zolo bawana. Bandeko oyo bosala ba parti politique na réseaux sociaux, parti politique ba plantarango na réseaux sociaux té. Le roi vient na Ngwanda. Pour apparaître quoi on a na mona kaka on na réseaux sociaux. Na évité a ba réunion na ngwesala wapi. Donc ezaki to sola pour na journée à lobby ya goté journée à lobby c'est que ezaki journée moko malamu et les cas qui nango bien et surtout tali sa bandeko mususu pe par rapport ya bandeko ba lobby na so kango mingi na mnoka batu. Bango ba komi na dictature kaka lokola ya Mobutu to ya Kabila fête ya 30 juin et fête à Mété. Donc moi li loba otoko kabwana yango. Na lobby Fachi a lobby bien. Toko fetot qui est dans méditation. Parce qu'à l'Est, il y a des gens qui souffrent. Le Congo n'est pas seulement... Le Congo est matanga parce que bazo massacré bandeko na biso na Est, tuerie ezakuna, viol ezakuna, violence sexuelle ezakuna, donc kuna sécurité ezate. Mais le monde mboka lobby bien to méditer, mais to bundana no poto tia kimia kuna. Azana deux fronts sikoyo. Sécuriser l'Est, l'intégrité à Congo nangamba Est et puis makambu ya Ebola. Vous comprenez? Bazo ça comme kaka ningi batemo mbongo ba ebele awa deuxième vaccin Ebola bimi pour ba combattre kaka Ebola wana et puis na minute oyo presque na frontière à Ouganda, Rwanda, to comme déjà sécurisé kuna farri ça zo sala loi na vous comprenez? Donc na minute et c'est moi cause la té. To ko sepelate que le lo bande ko na biso net gouverneur ya il y a Nord qui va 5 bateaux. Tout bozangi na Zamba, bozonga le village na bino, bozonga phare de sazu makam. Toko se plan makam monate. C'est ezelo mutu moko bona na yebité na ngana lo ba toujours que so yi Congola koti li kamelo wana fo beba. Réseaux sociaux zaka na ngona valeur na. Depuis ka Congola kota na ma réseaux sociaux valeur na ngwe baby. Et Congola on a ni ba soit disant ba combattre le kola ba Ngwanda ba papa so Ngwanda. Oh lelo ba komi na bazana est-ce que bazama lelo bazana leçon morale au pesa ba tout. Et puis, moi je dis, même dans les combattants, je dis bravo na Moussala Boussalaki. Parce que lorsque le Congo, il y avait silence total dans le niveau international, les combattants ont fait entendre la voix du Congo dans l'instance internationale. Parce que le Congo a presque n'a pas tout. Il fallait qu'il y ait des combattants, tout le monde, Louis Michel, je pense, dans Norvège, menacer, les combattants, Sali Moussala Moko, sérieux. Mais ce qui est vrai, l'élo, Mundelepe a suivre situation où ils ont le Congo l'élo. Mundela zotala par rapport à cahier de charge de combattants, on reprochait que Kabila fa longa parce que Kabila longwe. Mundela moni. Ils ont un cahier de charge na bino. Kuna na Est banini bazo boma batu l'élo oyo, on est en train de faire des efforts pour que Est kimia ezonga. Mundela zomona. Ote ezaki una ba mission boya banini obscène banini lelo yo censure akomi ko frapper
censure a commis qu'on frappé. Donc même les combattants pendant dans Zoloba, il faut pas tellement réfléchir. On continue à la combattante sans objectif. Si vous avez finalement besoin de combattre ni parce que nini na bino bosengaki yango na peka ba sala l'effort pour essayer là. Il faut maintenant qu'on ta la paix, to kende, to avancer, to kende de l'avant. Sinon on risque de ya ko tikala, batu musu ba ko rêver ba tikali, ba ninga ba si ba avancer. Voilà, Yagote, moi bambote pour maloba suka so lobby, bazo salanga sin ko mo bambote na ona banani po tozo sisa déjà monsieur. Ah mbala vraiment mbote ya suka ezali na darling mama mokonzi. Darling love mama mokonzi abundi pe alongi mama mokonzi avandi na ngwende na ye na pesi yo penza ba mbote na pesi mbote na chouchou ilunga janta chou véritable mona mboka na paresi ko zali na pesi yo mbote I get ineza vraiment I get ineza moi si ya pembe na pesi yo ba mbote a filobo la ki sa gérer alobaki ya Filobo la qui sacrifiait mère double. Voilà, merci. Voilà, merci beaucoup. Filobo la qui s'akabaka et ça bien. Dans le chaque fois parce que yo zama de ma makasi vraiment. Pour vengat, bala poto bala bon, et ça bon te bana poto. Voilà. Merci beaucoup to solo et ma solo mboka. Oh nyon so ma nyon so na tuni awa et senga ki to tuna yango. Journée à lobi to remarka ki bato basambeli makasi. Bato bazongisi matondo pa yankolo po ete mboka na biso to fêter 59e anniversaire nango. Donc il fallait que prière ezala bongo na moni ba église lobby et longwe na kati ya ba paroisse et longwe na kati ya bandako et bimi libanda. Donc c'est bon. Soulèvement populaire Niki Maserati osaki ba vidéo makasi. Bozo ba kutu bozo soutenir bozo tina na ba mbongo na bino ba misu boza na poto. Tala niveau ya mutema mabe. Bozo soutenir soulèvement populaire. La fois passée bo pesa ka mbongo ba somba ba machete. Toyoka ka information wana. Turo bo pesa mbongo ba somba nini. Bo mote kezo simba te nzamba zo confondre bino. Makila ya ba congolais ba ndeko na bino ba congolais nde bolingi botangisa. Bato lokwa ba Niki Maserati baza ba étranger. Asa ne Brazzavilloise, ata congolais kufif, asa na famille wate. Bato lokwa ba papa na biso ngwanda, ya lo baka somba bati mobutu apesa mbongo asomba minduki. Minduki ana kosala nango makambo. Banda lo bato ebite minduki ngo soka bomba ona kesi nini. Asa na ngwe lokote. Lelo kaka nde na tango oyo ya mwana vie na bino eloba vie na biso mokia, mwana vie. Donc mwana vie nde bolingi bobundisa. Moto bozalaka na ye, bolekaka pe na IDPS. Bozwaka pe mwa likanisi ya bien. 6 mois ata bino moko. Réponse epesami na France 24, Kabila za la manœuvre moko te ya kokale pour asa la volonté ya peuple. Bo pesa ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chance. Bo pesa ye maboka lobaki bia kokoka ye moko te bo soutenir ye. Na ba journaliste o bozana ngambo ala muka bozo sala soni ya journalisme bino bato botanga ba ifasiki. Mais lelo bokomi koyoka biso soni bino boto botanga boza ba docteur. Ceux qui na communication. Mais tala sonyo bozo sala. Tango ba boyi ko signer acte na gouverneur à ville à Kinshasa. Bon respecter yango lelo bokomi koloba maloba nini oh natanga Kabila kute za boete natanga Kabila ba signer acte te yobi mana balabala. Fimbwe bongaka na mokongo ya zoba. Bana batu basi ba lembi. Bino ba leader rebelle na to mona mwana moko te ba plaça ye liboso a marché. Moto aza na pouvoir o lelo. Bo mona ina ba vidéo te makile sopana ba beta ye. Ay achaka pe mwana ye liboso. Bino pe botia bana bino liboso. Bana bino ba otanga na ba poto. Ale bokosa ka bana batu na ba marché. Rosi mukenda kufa. Bokoma ono bakaka Félix Tshisekedi ke ngotala. E bongo bino moko bokenda kotala e. Pauvre maman na ye wana bokipaka ye. Bokipaka ye te. Bokomi lelo ba donneur de leçons. Akundi papa na ye na mbongo ebele. Asali boy. Donc cela veut dire donc congolais le bikara Koffi Olomide congolais za tonga. Wane kolobaki akunda papa na ye azowelisa ka bokonza akundi ske komi akundi na cher. Benga akundi na ndengeni. Papa ya moto. Et puis moto asali histoire. Homme d'affaires Nigeria tie mbongo. Alabi moto wana na baneko respecter contribution na nga yango. Bandeko to zonga bato. Kaka ndenge ya gote business alobi cahier de charge na bino ba combattant botala ngo malamu parce que mundele pas otalango
bolingaki Kabila longo est-ce que bozo bundisa nani? Merci beaucoup ndenge boyambaki biso la banda kuna bino analyse oyo boko banda kozwango à chaque actualité ezali tokosaela bino tokobanga moto te tokosaela bino analyse parce que to telemela bandoki balingi baloka Congo mboko eza mboka te etangisa makila ya bato su na minutes oyo eza bato musu basigné ba pacte na bango bakindoki na bango basigné ba contrat ba mbongo mindele baliaki lelo bazoyi bateneli na kofuta ngo bakomi koluka kaka makambo mo boye salama bato na soloka bozonga bato di. Merci beaucoup na babone nyonso ya Congo Check TV. Merci beaucoup na boss Sibu Mutombo Papa Malamu. Merci na Pati Kobetox na sima caméra. Merci na base ya IDPS na Londres président Chibaba Benda Koko Pangasudi Bikou Lebrun Frankie Frank Apombenza Firanze na Pesio Bambote Ebele bino tout bozala soudé soki bozala ba information ya bato yo bazolo bela mabe bato bazo telemela makambo ya malamu bo signaler nga bobi Facebook nanga Jerry Kamiende na JT na G nde boko zwanga to numéro ya téléphone nanga zali plus 243 90 36 30 165 nde tokosola bino na nzela ya WhatsApp. Merci beaucoup botikala toujours branché et connecté na chaîne na bino Congo Check TV Yagoté Business. Merci beaucoup. Néron Dimaki Koza na plateau. Merci Kobetox. Merci na Francis Chiyoyo. Bye, on se retrouve dans l'émission Koya. Ciao. Congo Check TV. Yasibo Mutombo. Congo Check TV. Yasibo Mutombo.